jean te eloko nyoso oyo basala pona bato balata bakolata ngo oyo za bilamba ya police pona yelaki mutu moko boye rebelle moko savimpi azo déranger net yango na latele bilamba oyo ayeba ki police penza ya solo yango o pem pem to comprendre pem siko yo za pem ya presse. Mais la presse, tu as vu, tu as deux polices, je pense. Mbila na police. Ils ont la Célésino, ils ont la Papa Rolls. Ce que la télé, c'est que tu as non, Papa Rolls, tu as une unité, malgré que tu as un gradé, il y a un caporal, il y a un maréchal. Donc, mais tu as une unité, tu as la police militaire, il y a une tinda, il y a un auditorat. Il y a un caporal, il y a une police militaire. Donc, si tu l'as dit bien, ils ont une unité pour la Célésino. Kaka yete baza ebele bato ya kuatake, tozo kuatake pe Grace Mbizi pona nenga zotika la mutakala, tozo kuatake pe César Ngadi, fazonga na biro komonte ba video, bato nyoso oyo bato tsa désordre na presse, bango tozo kuatake. D'accord. Totala ki Célésino a réponda ki yo, ezala ki suite, ya ndenga yo lobako kobeta yembata na gauche, yepe azongi sela ki yo maloba. Est-ce que tu as la vidéo en attente ça prête au tir là où on est là aussi? Asale linganzembo ya kitoko na landi ango yoko takutu na générique ya vie de recherche poye to yebeli a yemba kana wenge El Paris oye kufa pauvre wenge na benga kango pauvre wenge donc yemo ko pe alala donc bakoma to koma ko benga ngo ba ancien musicien donc voilà. D'accord. Et ça là qui on deni non seulement fingi. Alors, nga kombo nanga Zoro Mabiala, naza Muyombe, naza na bana ebele, naza chauffeur à camion et na fandaka na Suisse, na passeport à Balma, na uti kozwa deuxième passeport suisse, na na trois nationalités congolais, suisse, allemand. Voilà Zoro Mabiala, bambule ebele na kosaka mbula pour na zwa ka petit momi mais na mukolo. Kombo ya Zoro anaiza ya yoto ya yote po mutu moko alobaki na tu no soki yo me afingi mwasi na lobi. Si je peux le permettre de le dire, Abiba, là, la kaye, tongo, midi, pourquoi? Et puis, il y en a trois masters, oh, oh, bah, ça, la kaye, dada. Si go, yo, bimi, la yo, donc, confirmé, que non, tango, il y a un yo, que n'a pas ça, qui pédé. Et ça, problème, t'es, ça, ma bête, azo, mon ami d'Athènes, en tant qu'à Jibé, basa, na bangote. Bon, on a la roboya cheval, sans tache, pour na, oh, ya, le biwana. Et ça, normal. Mais au moins, tu es au chrétien rabat. Mais yo moro mère, la mère n'a pas allé. Donc, qui est le pénal dans la tongue, la midi, n'a pourquoi. Donc, ça veut dire qui mobile, pas moyen. Non, mais wana ezali yé moutou à lobby. Oya solo penza koki ko loba ya amida na jibe. Pouani na lobe li angote po yanga eza na TVT. Hein? Men ga sikoyo. Oya loba ka na landa ka yete parce que c'est un kiol. Il faut akende na centre neuropsychopathologique. Et ça, côté na biso na rompo ngaba. Ya oye bani angote po azamu ta morbek mundibu. So ya kekuna na CNPP donc boke bino mi parle. Non nga mutu esalaka. 1 naza na ba carte ya banque 4 na na ba code na ngo na mutu. De 2 naza chauffeur na na permis ya voiture na ya camion. Naya cariste na kumba ka cariste ye azana ngote ye c'est un petit na yebie depuis bakin azaki ko pousa bakoka tanga na zo kita na kin ye zo katsa bakoka ko kende braza ayebaka braza na konta ko pousa bakoka aobetelanga maboko na bichingo bila donc c'est un gars nga na kolo bana yete donc ba memaye na poto tout d'abord ba memaye na poto nga ba memanga na poto te na yana ba efo perso. Ngala sina sili sako tonga bandako. Siko nakuma kokende na kin, na zui kopi ya mwasi, na ngena kena kubima mwasi na kin, na futi tike, na ke 3-4 jours, na sali ba betizi na ngana na kin na ba flat, apre na zongi awa. Ye tala nulera zo bandako tonga bandako. Ngana kopiraka na batu o ya bangaka. Batu lukona ba Claudia Sassou, batu lukona ba Mama Justine Kasavubu,
batokola ba ba kombo na yena ni na bosani azaka na Angola Mama Monica na Luanda Dona soto benga kae e Dona Grédi Fouti na Liyebo ya bele la kaya lia kate mesiko nga na lia kasiko batokola bango to kopera na bato a bongo bongo na kuno ko discuter na motokola e pourquoi donc olimbisi non na ko olimbisa ete